Zamba pambola yo. May God bless you. Moninga mitika na yebiso eloko moko. Let me tell you something. Nzoto na yo. Your body ezali ndaku na Nzambe. is the house of God. Okoki kobebisa yango te. You cannot destroy it. Bato ebele bakanisaka. So many people think nzoto eza ya ye. Your body is yours. Ndenge mingi pe balobaka. So many Nzambe atalaka motema. God does see atalaka nzoto te. He doesn't see the body, sees the heart. No. Nzambe atalaka nzoto. God sees atalaka the body, motema. sees the atalaka heart. mobimba ya mutu. Check all the body. Bible ezoloba na 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16. Boyebi te. Don't you know? Ke nzoto na bino. Your body ezali ndaku na Nzambe. is the house of God. Mutu akobebisa nzoto na ye. The one is going to destroy it. Nzambe pa akobebisa. God will destroy him in revenge. Keba mon frère, ma soeur. My brothers and sisters. Omemi nzoto no wapi. Where did you bring your body? Today we see TikTok. Bana basi botika mitakala. You are still naked. Bozo sambwisa kibomwasi. You are insulting your body. Pay attention. Nzoto na yo. Your body. Ezelo kwa kosambwisa te. It's not something to use. Ba mama na biso ya kala. Our actions. Babandai kozipa nzoto na bango. We're covering the body. Mobali soko ayi kolinga kobala ye. If a husband comes to get married, akomona nanu nzoto na ye te. He cannot see first his body to struggle to have money to finish. Weta bala mwasi na ye. Kwa mona nzoto na ye. Bongo bino lelo. Mibali bakomo mona bino fele. Those are sin free of charge. Tika mitakala na bino pamba na kati internet. Your body eza mawa mingi. It's a shame. Eza mawa. Tango zoko mona ba mari de nuit. Ajeleki bazo bala yo te. Okokanga nani ndoki. Mais yo moko za ndoki avi na yo. Parce que muto asakali na nzoto na ye. Nzambe akobebisa yango. Yo komi lesbienne. Nzoto na yo bebisa yango. Mwasi na mwasi bakobala na te. Impossible to get married. This is the malediction. Mobali na mobali bakobala na te. Men and men cannot get married. Eza elakeli mabe. It's a curse. Mobali moko ta ko coucher na basi mibale nzela moko. You cannot do the sex with two wives. Mwasi moko coucher na mibali mibale. One wife with two boys. Eza li baby. It's a bed. Kokota banda kwa nganga. To see fetishes. Kosokola nzoto. Mawa. Sorry. Bato bamela na makila. Those who are drinking baza na malédiction. Keba omela makila nani. Bameliso makila nani. Bakatela yo mutu ya sosoto ya taba. Nani batangisela ya makila. They put the blood on your head. Makile eza penza vi mobimba. Soki oboma mutu. Makile koganga. The blood will Soko cry. longola zeme oboma batu. If you did abortion, makile koganga. People, the blood will cry. Ezelo komoko eza sacré. It's sacred. It's sacred. Keba. Holy. Pay attention. Moningami. My brothers and tala vino zome mango ndenge ni. Are you bringing out? Na ina lo baboye. I want to say. Bato ebele baza na malédiction. So many people are cursed. Oya uche pa Nzambe. From God. Po langwa kama sanga. Because you drink so much beer. Alakela mama be. To be cursed, the one. Oya zana makasi ya komela. You have the strength, the yo mela masanga olangwa ka. Olakela mi deja mabe. You are cursed. Nzoto na weza pona kindumba. Body is for prostitutes. Ochango na ba television. You put on TV. Ozo lakisa ngo na ba internet. You expose it on internet. Ozo tika muto libanda libumu libanda. Belly outside. Likambo ko kamwa. Olakela mabe. You are cursed. Kalezala ki botiki muto libanda. Last time when you let your body, your belly. Esuki wana te banotika mukongo. You let your back. Esuki wana te botiki mipende. You let the feet. Lelo bokomi mutakala. Today naked without clothes. Botika na ba soutien bolongoli. With the bra. Bozo mona teke boza ko sambwisa. Zoto on Nzamba keli. The body created by God. Ndeko. Brother. Batela nzoto na weza tempelo ya molimo sana. Bongo la motema sika vi ya masumu. Ezala mibali ezala basi. Bosika banzela banganga. Bosika loyenge. Bosika komi baby sabino moko ne tambweli ya mabe. Bongo la motema. Luka Nzambe. Bima na kati ya lisanga bato mabe. Kabwana na bato mabe. Oza lesbienne. Don't be lesbian. Koza la pédé. Don't be pretty. Papa. Koza mobali ya basi ebele belete. Don't take so many wives. You have a bad hand. Mwasi ya bongi na mobali moko vina ye bimba. Wife only needs one boy. Mais soko ko mwasi ozana mobali ya. Lobi ozana mobali ya. Lobi ozana mobali ya. Oza deja mwasi ya kokufa. You are called the mwasi ya bongi na mobali moko. The wife needs pe mwasi ya bongi na ndako alibala.
to live in the house of the okozala marriage. kitoko nyonso You nyonso can be nyonso beautiful, mais so soko za mwasi ya beautiful, libala te but if you are not the wife kitoko of na the yo eza nango sans marriage, your effet. beauty is without effects. Est-ce que mutu moko ayoki ngai Someone listen. nzoto no eza tempelo ya molimo santo Your body is the temple of Holy soko obebisi Spirit. yango If you destroy it, nzambe mpe akobebisa God will destroy you in a revenge. bobenganga na nimero eza affiché Call me 082 23 44 44 233 masumu eleki mingi You have so many mabe eleki sins. mingi You have been yango sinning. bozozwa baretour That's why you have the return. avant luka moto azoloka yo Before looking for the one yo who's moko cursing zonga na you, kati na yo try control yourself. Otambwisaka Check your vile na ndenge life. nini? How do you drive Makambo your nini life? osalaka? What do you do avant lelo before today? conscience na yo esala Your conscience. kanisa lobi Think of tomorrow. otambolaki ndenge nini Where did you work mpo na yesterday? yo moko ozwa For délivrance you to have the deliverance. 082 23 3 44 44 233 233. moninga misabone hein? You have to subscribe Na page na biso ya on our Facebook. page, Jésus réponse Jesus officielle. the answer mpe s'abonner official. na TikTok ya maman Our TikTok. landa message ya mama 100 jours Watch nyonso my message time to time. nzambe apambola yo May God bless you.